napesi bino mbote na kombo na Yesu babone na biso bapapa bamama oyo nyonso bolingaka la Bénédicte TV napesi bino mbote na kombo na Yesu awa toza na Belgique en Bruxelles toye kotambola mwa moke kokitisa mwa batension voilà tobaki la Bénédicte TV tozana mpona bajeune marie na biso mpona bapapa bamama mpona kopesa mpe conseil voilà ndenge nini tokozala bacouple na biso ndenge nini tokolamba kitoko kosokipe na mibali na biso na bana ndenge nini tokoki korenovelaka oyo eza bolingo na biso voilà yango wana biso na papa totiki mboka na biso na Irlande toye na Bruxelles toye kopemisa mwa motu moke toye toloba na bapapa bamama oyo eza bamarie mes jeunes couple eza bamalamu moko otiki na mpe ndako oke quelque part mpona kozwa mwa mopepe moke ozwi bana otiki quelque part papa kaka na mama bino mibale boke savourer bolingo na bino esalaka bien parce que ta Bible il y a un temps pour tout, un temps pour toutes choses. Moko kovivre pour bolingo na bino mwasi na mobali esaka bien voilà yango biso totiki Irlande toye na Bruxelles toye mwa mopepe moke malgré baconfinement mais toye tozwa mopepe mwa moke esalaka bien voilà topense aussi na bino baabonne na biso tolukela bino biloko ya kitoko oyo tosala barecette mpona penza kwanga na biso tolia na Congo donc kwanga penza oyo ya banda bino tokonga bana tokonga banda zeka na zando ya monene voilà donc penza baliaka nde tondo olia na mboka penza baliaka kitoko kwa ta vitalo kuna l'autre là c'est comme ça c'est 2,95 d'accord et ça 1,95 d'accord merci donc fais bien tozo pena na Congo vitalo bomon kaka to na Bruxelles na Belgique baliaka kitoko donc tozo mpenza na Congo eza mpona babone na biso komela ensemble na bino bomona bakwanga bamakaya bo bambisi okauka vraiment awa baliaka bien quoi toza ensemble na babone na biso tolingi bino mingi oyo nyonso kaka mpona bino toyelukela bino barecette ya kitoko toza ensemble eza moke bamoma boye biso bacouple faut koprofita nango parce que eza na heure moko tozo kosokipe na bandako na biso toza mpe na présence ya Nzambe parce que toya bana na Nzambe tosalela Nzambe toza na temps toza na présence ya Nzambe mais eza na temps moko mpe tobimi tozwa mpe mwa mopepa moke eza très important bapapa kosala yango vraiment mpona bamama kozwa mpe mwa mopepa libanda esalaka bien tosokipaka na bana mwa bastress mais ntango obimisi mama boye esalaka bien yango toencourage yango na bajeune marie na biso bosala yango eza vraiment bien parce que eza mpe eza recommandation biblique Marie aimez vos femmes donc oyo eza preuve d'amour ntango osali mwasi no boye obimisi ye bino mo bomona kaka vraiment place toza eza classe quoi eza classe donc oyo nyonso eza makasi ya papa yango wana nasengi merci chérie merci obimisi nga donc esenga bien esali biso bien makasi toencourageant mpe bapapa mpe bosala boye pa bamama ezaka forcement te kozwa avion kokende mboka mosika na okosa yango mpe na mboka na yo otiki ndako mwa moke boke quelque part bokezwa mwa mopepa libanda esele kwa bobandeli bolingo na bino ya sika esalaka bien bajeune marie toencourage bino bapapa mpe oyo bosala yango toencourage bino bocontinue kosala yango eza bien oyo bosala yango te toencourage bino bosala yango eza bien eza preuve d'amour. Coucou,
Voilà, siko tozongi na mboka na biso na Irlande. Voyage na biso elekaki très bien. Tolekisi ba bon moment na papa na restaurant na kasebino mo bomoni et yango tozo ko attirer attention, tozo beta cité na ba papa ko bimisa ba mama et ça la bien bino mibale bokezo moi peut pas banda quelque part donc et ça la kitoko ba ça penza un plus na bolingo. Voilà bien sona biso to continuer nango et papa asanga demande ya matembele. Voilà, eza moko ya ba légumes préférés na alingaka et tant to kende na voyage vraiment biso na mboka biso a matembele za kité. Mais kuna na zumo matembele fraîche yango na bina sela mobile na ngapo asepela. Voilà, to likana tap na plateau na biso to tala o ezali recette na biso to sala na moko na lelo. Voilà. Recette na biso eza matembele nde na lobi eza demande à papa. Donc yango na kati déjà na recette on peut na chipi na mai pour garder moi couleur nango. Et matembele vraiment to lambango na babiloko e belé te. Matembele to tchanka tomate mibale to moni litungulu wana ai na biso et puis na ndembe na biso. Donc matembele bachango biloko mingi te. To ya ochaka ka pilipili na biso na suka. Et matembele bandeko mingi balamba yango na poisson de mer mais ngana lingana nga penza mingi na mbisa okauka yango yo to bongisi déjà mbisa na biso okauka na kasa yango to moni kuna et to bongisi yango déjà et mbisa na biso okauka. Voilà, et awa to moni tozana verre na biso ya ngolo. Donc biso na anglais babenga yango pork loins. Donc yango oyo eza viande na biso ya ngulu et viande na biso to ko assaisonner yango na ba épices oyo tomoni eza ail, tomoni toza na gingembre oyo eza nzinza totia biso ka na quantité moko moke. Voilà, et toza na végéta oyo comme épice na biso comme arôme. Toza na matungo na biso pe toza na poivron rouge et kuna asima tomoni et oyo ezali moutarde na biso yango de to ko assaisonner oyo ezali viande na biso la pork loins na biso. Voilà, tozo senga bino moi quelques minutes to sokola maboko to bongisa moi ba épice na biso. Bongo tozonga na plateau ko banda déjà kolamba o ezali matembele na biso pe ko assaisonner o ezali pork loins na biso. Donc tokutani dans 5 minutes. Merci. Tosoko na maboko. Voilà, a totie mafuta na biso na moto pona ko banda déjà ko kanga o eza matembele na biso. Pona ko kanga matembele na biso ya liboso esenge na biso ko tia o ezali matungulu na biso. Matungulu na biso to kangi yango ensemble na ciboulette. Ezali matembele na biso tolongola déjà na mai. Tomoni yango seulement moke mingi po na kataki yango ezalaki na congélateur. Mais ils ont vraiment matembele na biso ya fraîche tosombaki yango ezopepa lokola matembele oyo bamama mpenza na Congo ya bilanga wana bauti obukaka na bilanga. Ja eza matembele moko oyo elengi na kolia.
wana matembe na biso ezokende nango kokalingama nango toprofite mpona temps na biso tobandi mbala moko épicé oyo ezali viande na biso. Voilà, tomoni spirale na biso et tosi tosukolaki yango tozali kokende koépisa yango na oyo ezali et poivron rouge et totie ail na biso totie 4 mbuma ail et puis totie litungulu ya mobimba et puis totie oyo ezali ndembe kaka moko ya mingi te. Voilà, tozokende koépise oyo ezali otiki na moke oyo totala ndenge ekopesa. Voilà, toke kobakisa oyo ezali moutarde na biso nde nalobaki tokobanda koleka kolakisa ba recette mingi oyo tobanda kosala yango na moutarde. Voilà, tozokende kotia oyo ezali vegeta eza toujours ba arôme na biso eza ka lokola cube magie mais oyo eza composé na ba biloko oyo tomoni a ba carotte ba céleri et ba matungulu ba poivre. Voilà, eza composé na ba biloko nyonso tomoni sala vraiment nyama kitoko. Tant oza kotia ba épices ou ba arôme ba cube magie toujours nazobeta sete nazo tirer attention na biso kochango vraiment la quantité ya muke muke parce que biloko soki ekoki mungwa te okoki na okobakisa mungwa okoki kobakisa cube eloko nyonso tu oyo lingi mais soki eleki mungwa voilà epesa dégâts moye bato baliango ekozala te. Voilà, tozokende kobalola biloko na biso directement tokochango na moto ekovanda te po avant tokalinga yango ekende kotoka nango moke. Donc ekovanda te tange banda kotoka esalaka mungwa ekota na nyama na biso. Finika oyo ezali viande na biso etoka moke liboso na biso tokende kokalinga yango et puis tokokende kotala oyo ezali matembe na biso. Finiki viande na biso alors tokende na kotala oyo ezali matembe na biso. Voilà, tomoni matembe na biso ezokalingama. Matembele ntango ozolamba yango batiaka yango mbala moko te na tomate esenga matembele ekalingama mwa moke elemba mwa moke après okoya kotia tomate pe na ba épices na mosusu parce que soki ozosala matembele ozimba mo tomate otie omona matembele ekende kozika donc yango esengaka malamu ozukalingi yango kaka na matungulu na yo na ndembe oyo eza ciboulette ya pamba ntango matembele ekende kolemba c'est alors okoya kozwa tomate na yo na ba ail na yo otie na kasa toza ensemble tokomona ndenge nini tozokende kolamba oyo eza matembe na biso. Tomoni matembe na biso tochango mai te kaka mai oyo ezaki na matembe na biso nde tosokolaki yango tokalingi yango oyo ebimisi mai oyo totie mai te donc tokozela ti mai oyo ekosila ekalingami mwa moke et après nde tokoya kotia oyo ezali tomate na biso. Donc tozokende kana kobalola matembe na biso tokei kokende kotia matungulu na biso toniki litungulu moko ya mobimba tomate mibale ya mbuma 3 mbuma ya ai yango nde toniki sikoyo totie awa na biloko na biso toujours tobanda kaka kobalola.
tokende kobakisa oyo eza mafuta. Ok, voilà. Donc jusqu'à présent matembe na biso tochango maïté. Donc oyo ezaka mai ya matungulu na biso toniki et yango nde mutebimisi mai oyo. Mais banda to bandi kolamba kokanga matembe na biso jusqu'à présent na pera tutie maïté. Donc tocha mai tomate na biso soki ebeli mai oyo ekauki wana tokoya kobakisa oyo ezali mai moke. Et puis tocha oza mbisi na biso totie mungwa esili. Donc matembele vraiment eza easy pour na kolamba yango. Eza easy. Eza vraiment recette moko facile à préparer. Voilà, totika on se 10 minutes et tokanango. Et tokoya su kozonga na plateau tota ndeni matembe na biso et kopesa. Voilà. Voilà tout le monde, matembele, ma esili, ma nango moko esili, tout le monde peut bandi kolemba, toujours que kocha oza mbisi na biso, mbisi na ocha nyonso pete, na ocha ka moke, voilà, boye koki nango, et puis tout que je peux combattre ezali, voilà, matembele pe senga mai mingi penza te po tolengo na loso tolengo pe na kwanga donc esenga penza mai mingi te supu ebele te. Nakasa tomoni ndenge tolambi oyo ezali matembele na biso. Matembele esenga nango bakrobasi ebele te, donc elambama vraiment naturel. Tomoni matembele na biso et soki elingi nango kobela nde tokoya kotia oyo ezali pilipili na biso. Mais si ko tocha pilipili te poso tocha moti tango kobela pilipili wana ekopike makasi. Nakasa siko matembe na biso tozo finikango ti ekokende nango vraiment kobela. Tozo kitsa moto tocha na moto mwa moke de façon que etoka nango maleme na kanda ba 15-20 minutes matembe na biso ezolonga déjà na moto. Voilà tozo zipa matembe na biso. Après tozo mona spirale na biso ezokende nango kotoka soka vient na biso elembi nde tozokende ko kalinga yango. Voilà, tokutani dans quelques minutes viande na biso et ebela elemba pe matembe na biso ebela boye tokutani dans quelques minutes. Merci. Et spirale na biso ebeli voilà ce que to comme na procédure ya ko kalinga viande na biso.
voilà. C'est ça que je me coupe en mot si et au bé en mot. Et de l'autre côté, comment les gens, moi qui ai dit déjà et béli. Et tu comprends où ils ont monté na biso alors que je dis à quand on y a présentation na biso. Voilà, que je suis à vient na biso. Il y a pas loin et dès là ils ont dans l'angle na biso dès là et là que tout a mis ça comme là présentation na biso et la finition il y a bien na biso et je m'en place que ça non c'est que si ça ils allaient que ça na vient na biso tout à l'heure. Tout le monde a un goût na biso ezoke na ona kobela déjà ebeli etikalika moko wana po tobeli sango donc to kanga mafuta po moto po ezo sauter grave donc pas sango lukaka ko sauter vraiment donc yango to fini kango passo wana donc to moni ngou na biso ebeli etikalika mo partie oyo de to koya ko laksa bino ndenge to ko sala o ezali et sauce na biso soki to longoli parti ou etikali to zo sauce na biso oyo toko kalinga ngo na huile oyo yango nde toko décorer o ezali ngulu na biso. Voilà, tozo kuta dans 5 minutes parti ka morceau o ebela nde to laksa nde ni to kalinga o ezali sauce na biso o to tokisaki ngulu na biso. Donc à tout à l'heure. Voilà, on les a sauce na biso totokisaki et viande na biso et sauce nango yango tozo kanga et ko permettre biso to décorer o ezali et viande na biso donc tozo sauce o to tchel kolo ya spirale na biso to mo spirale na biso déjà c'est beli déjà to mo ni kolo ya kitoko donc c'est bon. Tozo zela ka sauce au moi mai kitamuke et c'est alors tozo sauce na biso oyo toko chana o ezali vient na biso après tout le monde matongo na biso muke to décorer donc to sisi kolamba blo na biso donc to tseka na moi quelques minutes o ici là et to ya o tcha blo na biso na mesa po to lia na biso. Voilà lelo bon mona ndenge biso to lia madame et messieurs donc to ana kata restaurant quoi. Voilà, l'eau n'a pas tout lambi, recette n'a pas matembele et tout moni, beli, tout comme na air ya kolia. Voilà, et les lots n'a pas ça kasabo moni kaka et madame et messieurs. Voilà, l'eau n'a pas sangoyo, tout moni vient na biso, ya porte loin et de tout ça en kitoko, voilà. Tomoni et tomoni kwanga malgré ça mukeme to cheka kwanga ana po tkaleka wana tomoni loso matende na songwana et to senga bino bandeko oyo bo la biso na recette oyo bo like bo komona biso bo partager ba vidéo. Voilà recette na biso to sali matembele to lambi yango ensemble na kasabo moni et na mesa bileza ka madame et messieurs. Voilà, ça c'est la viande. Tout le monde vient à biso tout ça na bino. Tout le monde quand dit puisque c'est bon et puis c'est kitoko. Donc rien à dire quoi. Oui, ça demande ya papa bana. Il y a demande on a ça matindile. A olia, a yeb sanga so na lambi to so a sanga combien sur 10. Donc, tout le temps, dès que papa Clément Zolia, on a l'osso. Bon appétit. Merci pour la vaille, maman. Merci. Na cause la télé. La télé, na biso, tu l'as bien on a au kauka.
totie kawa ezalaki ndembe, totie matungulu, totie ail, totie pilipili. Bino mo bomoni nde epesi ba c'est bon. Donc matembe balamba yango mpenza na soupe mingi te. Po toliaka ngo na loso, tolia ngo na kwanga. Bino mo bomoni kande papa azolia. Donc ye moto opesanga ba point. Nayebi te so opesanga combien par Clément. 10 sur 10. Ah, yoka. Merci, bino mo bomoni. Papa le bien a 10 sur 10. Donc zola c'est que na lambi kitoko. Yo jeune fille na ozoye kola mama oyo landi biso na vidéo oyo na kansa toujours tolobake koyekola esila na mote. Donc tam soupeza ndingo lamba matembe na yo mais kota pende biso to lambi ozo bakaka un plus donc tozaka ko se compléter. Voilà où est vitalo. Avec ma prise pour moi. Vive l'ambiance. Ambiance tout dans l'ango. Na Belgique, na Bruxelles, ils ont continué. Et continuer. Donc, il y a qui bima couple, boutique inda bouquet quelque part. Et ça là, ça fait du bien. Ça va bien. Bouquet quitte ça, moi, bah, il y a tension, les accords, au moins, on papa, maman, qu'on a mon aujourd'hui, autant na poste, lettres, factures, au foot, à boy, na boy. Maintenant, bouquet bouquet quelque part, bossan ma cambouana nyos. Bossan madame et monsieur. Bah, ça implique na bolingo. Invité par Clément, au moins, il te bima qui s'est bien. To sepeli, to tamboli, to tonanda kuna lambelo mwa matembe no zoli avec appétit. Siko ba papa o baza pe na mwa bolembo pour na obinisa basi na bango. Eza ngote ke bazangi o eza makoki bazangi mwa quelque chose mais volonté en ezala te na petit so conseil no kopia bango. Non ba fo ba ta volonté on a ko bima moni poto tozana surtout en Europe tozana makambo be na moto ba farti mambo belé soko bimina madame ça la moi bien pour nous bimeza raté faut en mbongo belé non le to mine ba bien comment na tout est comment en ligne au côté en ligne au monde batika moins cher bu bouquet pour hôtel mo nous c'est comment en ligne sur au côté tout les gens non bouquet moi 4-3 jours et ça la moi bien libanda na madame, ça la moi bien. Bah ça un plus na bolingo. Bo enjoy life. Que ça la moi faut ça na bon ebelete non. Quand mon que to zo aka wana. Bo ça na bino, na écouter na okala to zo komona. Ntaka libanda kila na to bo mo net extra, donc ça na moi ça te. Non normal. Papa je me ça maman ça ka bien. Ouais. Ça maman surprise, il va être kaka. Na somme moi billet mo, na somme le billet to quelque part to que zone pepe, ça la bien. So pe moyen ko déplacer za te na mboka obino bo vandi. Ça la bien. Na kasa bo mon besoin de trouver un hôtel madame et messieurs. Donc moi ba breakfast na soit bien. Donc ça la bien. C'est vraiment important. Pour botiki bana bozo tambola. Ben ma c'est au col ici bana. So bo bimi ba yana ba ali. Donc tout aller. C'est vraiment important. Donc si tu vis votre gens non. Non que on nzamba opesa biso. Quand on m'appelle ça surtout vivre non parce que les habitudes lobby très bien monté donc faut profiter na moi tant ça m'a touché toujours na mon cœur. Si bana si ba col. Donc on a encouragé ba ça la monter ba ça là. Vraiment. C'est important. Et les hommes ça va surtout ba jeunes hein, surtout les ba jeunes tant que ce sont ba jeunes ba on a coupé. On ne coupé de ça quoi. Bah comment ça coûte ka ba jeune minté. Ya ba papa msupe bele ba nga sepe sa basi na bango te.
moi quand voyage ya bimatiki moi sinanda ata na Afrique bino bolanda biso bo en Afrique ba bisike belé za na ba Afrique na mboka biso surtout na mboka biso Congo toza nchele zabi ndio bito ya kana dibla ko to ke ne wato fort bien cork to bimi déjà to bina kanti to ke dans des voyages ko ba mama o pa Clément bazaki alambi eta mobali naza posa olia mwana watina mobali mwa ke na nzungu akine ko se servir na éviter surtout ko lo bani na place wana oui ça va dire là on a ça là ko to même na wuti musana kuti Loin bien jamais faire au servir jamais. Faut yo maman bien servir mon ban bien sûr comme nous robimo qui chaque fille na yo doit mon ban no biloko na basani ya kushofobike na tsaki bo mais yo tiki no sala yo moko non ça la bien que mon ban na doler sans appétit mais so pour a wuti mo so solia dizalama azolia pour assister et ça un peu ma petite olia mon ban là. Pour la plupart, mes balles n'ont pas appétit que ça chose. La plupart, ouais. C'est 10, au moins vraiment 6% mes balles. Appétit, on les ajoute. Mais sur les deux, on doit bien. C'est vraiment important. Donc, encourager ma maman, oui, qui est lambi, mais aux accords sous na bolembu et à conserver mon bal nayo. Na ko encourager yo au salango ko servir mobile no ezala bien moni et akito te mobile ye moi ke da ko se servir yo la me mobile afungoli nzungu na yo ati glow na ya kelia atanga na yekolia ngo depuis Afrique na bande ko mona pa biso ndenge ba mama langa bande ko sala et ndenge moi sa ndoko nanga bande ko sala moi sa pa de na o eza mama langa Germain non na lowa na peso ambote belé manono belé nzamba pambola yo omoni musano laksenga yango lelo na oleka na YouTube na la sabat kulamba ezapo na yo nzamba pambola yo vraiment azong sera ya mingi donc la manière komona mama nga nono ndia bande ko sala et soto lambi to zamba sana kitoko to servi papa Delina na pesi mbote ya papa Delina nzamba pambola belé esiko zali no chaf biloko semu fufu na tina sana kitoko na tie biloko na sana kitoko et viande ou bien makayabu na tina sana kitoko et biso kuna na frito zaki muna tozo mwa napa mke ou bien nini serviette propre au fini ki biloko na yo so exemple otika on a bimi mo pepe ce que sili moto au fini ki au bon temps papa koya directement ke na mesa à se servir allié non akine na nzungu biso vraiment balakse biso moi mobile akokenda na nzungu te azwa bloye moko donc on peut naza ko encourager moi nanga moi si jeune fille so za na caractère wana ya tika pour na respect mobile na yo il faut servir na mesa moni donc au servir ka ba pa te mais mobile na yo ngande bo mona botoli akabo toli akabo biso mbale na servir blow shopping tam so ake musala zongi reta na moni ke vnalia pour na digestion na lieme na bongisele déjà blow na etango ya au moins na blow ko na basana boye azana facilité azo mo loso na ye azui azana facilité azo viande na ye azana facilité azo soit légumes ou bien madesu ou bien pondu donc à se servir oye ko tikala oye moni ke atana frigo au tana frigo oyo ça que azong sana moi a fini qui couvercle bien a bon si azotili opekuna donc voilà les aka conseil pour nous basaka un plus biso yo sutoye kola ici la raté donc ngape na éviter nazo continuer kaka toujours kola vraiment na encourageant de ko maman au servaka pour peut ça pas petit lambe mobile no et surtout boli ensemble boy za kitoko cher mon merci to merci beaucoup couple mingo basisa biso na musika pe na pembeni couple ya papa Peter TV couple bazei na mama Solange wana mama na biso tozana na couple ya fona so mi to père double na sœur Mili wana mère double na biso tamonyo so
On a Allemagne peut toujours mon Papa JP na maman Sola. Papa JP bambote belé. Papa David na maman Chantal. Maman Chantal pardon. Na maman Chantal. To bo sente maman Abiso kuna maman di mama. Maman Denise. Na papa Thomas. Maman Banebele. Et mes jeunes filles, mes jeunes couples, papa, maman, vous êtes tellement belé au vous soutenir biso na la Bénédicte TV, na basali na Nzambe, Nzambe apambola bino ebele, Nzambe apambola ndo nanga roli na msala o azo sala na la Bénédicte TV, na kasabo mona na écran ba fiche publicitaire kitoko otia la biso, Nzambe zong selo ebele ndo roli. Et si tout va bien par la grâce de Dieu, Tokutani, la prochaine émission. Bye!